batata ba mama sepela oye. Centenaire oye. Centenaire oye. Centenaire oye. Centenaire oye. Nyati saluku na kama masira mfumu ya lusongamo Ibeno kibeni lwamo Ba emukuma keno kwe Centenaire. Le 6 avril 1921, papa abandaki mosala na ye. Ezali cérémonie moko munene tokoka kosala. Kasi soko totali banda le 6 avril 1921 tokomi na 100 ans. Likambo nini mpenza wari bozala komona na kamandengo wana soko ezalaki ngai nina bimisi yango te. Kasi nzambe akakobimisa yango na mutu mosusu abimisi mbuma atake ye biso tikali pembeni arbitre tozala kutalaka tolinga toyiba kimbangisa akomona fete yango ndenge nini bamosusu bisusu kasi bamosusu ya solo malamu nde tozala na likanisi na fete oyo centenaire bato mingi basepeli na yango sikasikawa ekamati extension bon moto ya koya kulubete toboyi fete wana bakoyokela ye lisusu te mutu moko kaka abimisaki yango ndenge mutu moko abimisi yango nende ebimisi likambo munene sikasikawa bato banto centenaire mpona nini ntina na ngai ezali wana nde tosengi likambo oyo ya mpasi na mutu mwindo centenaire 100 ans bokana kwate bosenga kimiana tata nzambe akosaka te akosalisa bino bakoseka biso me bino bozali boma bokana kosenga likama ndenge wana orke ntina ezali ata likanisi moko eza na biso wana te soko ndenge nini wana centenaire tozali na fete munene pamba te ezali naissance na biso kasi tokamati yango totia yango na libenga ntina izali centenaire oye centenaire oye. Donc inspiration ya tata nzambe ezalaka na bato oyo alingaka biso tozali etele na mine quatrième génération na mokanda ma tata nzambe totangi ete ngai na kupesa itumbu na bana batata na bana na bino banda etene liboso ya mibale ya misatu ki ya mine etozali justement biso ya mine ebalibaka na biso mbala na mbala ya mitano ezali te donc ngai na ye tokutama na etango etumbu ebongo etumbu ekosila mokono nini etumbu na biso esili batata ba mama sepela oye centenaire oye centenaire oye. Il faut un nouveau départ le 6 avril kimbangu asali likambo yango na balubi ete oyo bakutosa banda première jusqu'à 1000 batu wana bakosepela kasi batu wango banani centenaire oye centenaire oye nye batata bamama na kamate exemple ya yo moko yo ndio kukumona na te akata kuluwa nkuba simo kimbangu epa wapi moto kunda mina sika moko tangu bazala kutunga ya aeroport ya Njili oyo ba avion munene zala kukoyaka me tangu natalaka ndenge na beto bacheki makanisa na ngai makeyina ya solo ndenge ndo bakundela ki papa
patia mwana na te ndenge ya beto wana pamba te profondeur ezali na beto wana ya ndenge mosusu ndenge wana nde bakundelaki yo kuna na Tanganyika ntango bakendaki kobwaka papa na ebale batie ye na cercueil ale moto mpe lufundo eleki tosi tolembi na biso il faut tokona kobwaka yeko ale bakamati na kwo kuna basi baprepare déjà gris bakubwaka boye te nde babwaka pu wana baboyi bakamati bakata chene bakangi ale bakumi esika wana ale baya okita ezala kokita bataliti kamba te bale wana soko tali na se osala kumonaka te na se penza na zero me tango oyo bakiti si bamoni boni bon tolongola chaine balongoli chaine na bango batali etikala kaka esika wana lelo esili na ye boni nde ya solo tomoni penza tokenda na biso ntango bakamati jibu wa fo baya kukuta bakumi nando na meme basali nano meme 5 kilometre te baya kukuta bato batundi na kati isi likambo nini awa likambo nini boza kati isi moki mbako bazala kuteya nani Centenaire oye Centenaire ye wapi ni ya solo ye wana baya kukuta aza kuteya kawaini ekaso yote bwaka kana ibali nani wana ba mususu ndio tete ifoto kanga ye bakanyi yebi andime na ye kaka ba tojunga kuna toka na utala sanduku baya na utala kuna sanduku zalo kaka sigawa batala mtu acheke na sanduku yo iyo kimbangu yo zali nani nena zele kama mtu lokola yo me tochiaje kana kati na sanduku ale sika yo kukitaka na kamata sanduku wana taka bobo kaga ngamu tatine kibino kamata na biso sanduku wana pamba te zali soni na biso ne pande tena la sabino ngana kukitana ngako nete ale bima wo ekumi wana na bakta libanda sika waba mundele mayela masili balubi solo muto tokusala yidi susu moyite tokutika kai yemo konzambia kukuboma ye une goutte d'eau dans l'océan mukeka kawana kitisaka une goutte eboko soko akabataka kantine mubimba bwakake une goutte d'eau et c'est quoi le monde le 24 avril 1942 kuna na Lubumbashi ba mundele tango ba mona kete ale Hitler ndenga zale ko kukende bango ba monika kale moyen de socialité kati soko Hitler azi mutoyo biso moyen de société to sala mutoyo ndenge nini ba banda lelo to chia kai batunga ba bande ko chia kai tunga na tongo moko na 10h moko midi 15h 18h 20h 22h toujours tunga poitia ya sala nini akufa bele mokolowana le 24 avril 1942 bakangi papa simo kimba kona na bomo azara kusala kabituru na ye asali de bele mokolowana bakangi kona na bomo balubye to kangi kimbango benu ndenge ni botikila kiye gouverneur général Yunger sewa siriki lubi makamende ndenge ni bili motika muntu ndenge bo ye kimbango azali kakawa ekasine bomo bakangi yete ndo bakangi na bomo muntu mususu mundela zaka tembenye bawe bato mayele bakai kuna ya solo ye kaka batina mina na ile zabitu vile bakai kutala ye kaka azali bikakawa ebo kuna muntu nani wana balala na butu ale na porte enfer akendeki na yango soko esika nini abimina ke bilamba misatu bitikalaki batata ba mama kobusa na te dikamana salaka na 1966 tangu tufola kinda kwanza mbia matete dikambu wana izalaki na 48
tango yesu amoni ete ya solo kimbangu yo memaki luposo moko ya pasi ngai namoni ete moyen lisusu te malamu nde yo yaka kuzofungula alebi towokanaka mbula ntuku misatu me ndenge nini oyo soko na 10 na 51 wana nde na kuya kasi avant na kuya te bomonaki makambo nasalaki na 66 na bofungula ndako ya nzambe me toyibaki ntina wana te orke nzambe akosaka te baponi yo otunga eloko ya suka yango wana ozali na pasi boye pamba te papa somoki mbangu solo amoni pasi nayebi te kasi pamba te amemaki solo elongisaki ye te solo elongisi ye lelo yo na ngai tobengami bana papa somoki mbangu bakimbangisi baloni tata somoki mbangu na se na beton kasi abimi na ye wana nini yo na ngai kaka ojunga na esika na yo ebongo bisi bato tondimini ye liboso bamama mikala bandimini ye bake komona mpasi babomi bango ebele kasi batiki te ebiso tolandi bamama mikala tozali 4e génération tolandi bamama mikala na nsima na bango po ate totelamasa eloko yango me ekokaka na kozala na biso ete nde botambola na biso na ntango oyo tozali kokende na centenaire malamu nde tokuta na mwa eloko ya poids tozala même vide topresente na nzambe te malamu nde tozala tokende na richesse nyonso tu tokende kopesa yango oyo papa biso bana na yo solo tobundaki etumba kasi yango oyo tolandaki mpenza batambe na yo ya solosolo po ate asepela alakisa ete otali il faut te prouver que papa na biso tokolingaka ye ezali boye te tozalaki liboso tokumaki le dernier sikasika wa nzambe ajungisili biso oyo ya biso donc esika wana tozala bana na bolingo tozala bana na mibeko tozala bana na misala 4e génération suka na likambo tozalaka bato na boloko kasi boloko na biso esila date yango toyibi yango malamu le 6 avril 1921 boloko na biso esila tobimi na libulu pamba te singa wana babwakilaka biso nde kokobimisa ata mutu moko te kasi tobimi tozalaka na biso na libulu kasi sikasika wa nzambe na biso alingi biso mingi apesi ndakisa ndenge nzambe apesili ndakisa na yo na ngai alors malamu nde totambola ndenge elingi ye 4e génération sikasika wa ndenge tosali démarrage banda na première jusqu'à 1000 génération nzambe akolimbisa nzambe akozala na biso orke eponami kaka biso nde tosala mosala wana soko tokamati banzembo ntango so bazala koyembaka nzembo biso tokomonaka ngo eloko pamba toyiba nano koyembaka surtout banzembo na biso ntango oyo richesse moko ezali kuna na kati na nzembo soko ntango mosusu tovandi na kati na ndako ale na BBC ya registre na poni nzembo na chi ebe ntango tomeka nano kosala commentaire na sika na moment tomoni nde mais alors vraiment nzambe azali biso mosika te kasi mpona motu na biso makasi yango wana tu tokomonaka nde tozali mosika na tata nzambe pamba te tozalaka bato na mibeko te ntango na biso yango oyo malamu nde tokola pamba te likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango baninga na biso tozala solo bana papa Simoki Mbangu bandimi bateyi baselo bapaseur tozala solo bana papa Simoki Mbangu na bijali na ye le 6 avril likambo ebimi epe na bamouvement nyonso tu eza na biso ndenge tosali mosala na biso en tout cas récompense ya tata nzambe ekozanga te donc bobanga na bino te kosanza koni bino kabili ya kwamba batu bamo kitisa mutima na bino totala kaka sika tozala kokende to persévérer to komi na centenaire bobanga na biso te bobanga na bino te tokolonga na biso kimbagiso ye enfin
tika tobongesaka ka fete na biso le 6 avril tokotala soko de kamunini kusalama après tokani il faut tokata nyoka wana mutu. Centenaire oye! Centenaire oye! Centenaire oye! Centenaire oye! Ba mama batata na kanisi bozana isengo te ngai na kukia wana isengo. Une goutte d'eau dans l'océan. Mukeka kawana kitsaka une goutte. Ebo kosoka kabataka kantine mubimba bwakaki. Une goutte d'eau et secouer le monde. Centenaire oye! Centenaire oye! Imbangizwe oye! Papa Simo Kimaukiangani oye! Papa Simo Kimaukiangani oye! Papa Simo Kimaukiangani oye! Papa Simo Kimaukiangani mwanga pelera wazola wale bizola kaka e kaka yani kaka Toda la kana esengo te Papa Simo Kimaukiangani oye! Tambe Molimo Santo oye! Bana Molimo Santo oye! Ya mwana ya Molimo Santo Kimbangizme oye! Kimbangizme oye! Kimbangizme oye! Espoir du monde, Église universelle. Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Yerusalemu Yamba Ikunanga Katajambi Umuisu. Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Euno oye! Embazi! Bilumu byakulu oye! Yangalala! Esengo bie esengo te! Kiese voke kiese kui! Chai vokan chai kui! Merci. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Tenge toujours lobela yango tango nyonso. Tango tokomi ezali tango ya bana ya Nzambe.
tomoni pasi mingi surtout biso en Afrique tonyoko mingi pasi yango mpenza osila te balobi na biso tobondela mingi makambo eza na nzela. Voyage moko papa Mwanlongo asalaki na Kisangani kuna nde Satana a déclaré alobi ngai Satana nazwa oya ngai yo papa diange nazwa oya yo oyebi nzemba ono ntango alongwe kuna aye na Kulumbimbi. Ntango aye na Kulumbimbi oyo papa diangenda asololaki na Rwanzinga na Mbanza Kongo. Programu nene esalamaki kuna sengeli kambo wana eza kozela biso. Suka papa ye na Nkamba kaka mikolo wana date wana ye na Nkamba ntango wana tozosambela Noël ya 25 décembre. Kuna nde bajeteki basala accident bitumbe bandi. Papa batikalaki kuna 5 mois. 5 mois na ezaki ya pamba te ya makambo. Kaka ane wana papa pesi nzembo un appel. Dirigeant yemana nzembo wana. Un appel à se repentir du mauvais héritage de la magie, la sorcellerie, la franc-maçonnerie et tout ça confrérie. Un appel à l'humanité tout entière de renoncer à la succession des mauvais emballages, hérités des aïeux et qui nous affilie encore davantage. Si le pouvoir du consolateur, si mon qui m'a de la suprématie, si c'est lui des magiciens, les charlatans de ce monde, qui est-il? Si le pouvoir des glorieux, c'est le papa qui m'a et des prépondérants, si c'est lui des argents, les magiciens de ce monde, qui sont-ils? Le Messie promis se mépris. Les messieurs connus se mépris. On lui rétorqua qu'il était magicien. On lui rétorqua qu'il était magicien. Alléluia, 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 Alléluia,
louange. Louange, papa qui va. De génération en génération. Toi et toi glorie ici-bas. Louange, papa qui meurt. Merci dirigeant. Dengetu ti koloba. Ebandela ki na kisangani. Yemoko Satan sali déclaration na. Oya yo zwa bango, oya ngai na zwi bango kasi na kokenda bango na lifelo. Biso tokende na lifelo? Lifelo ezalaka malamu? Eza mboka na biso te? Bongo mboka na biso wapi? Kamba Yerusalem. Tata moko avandeli na mboka na ye. Bamoni ke moto ebele ezokopela. Ye pe nzoto ezaki bien te. Sikoyo akangi moko azaki kuna na kati ya moto alobi yaka na yo ezalaka nango kaka bongo. Elakisi nini wana? Donc nzela na ye yango wana babengi yaka te nakoya te kuna pase te ezalaka nango bongo komesana. Likambo pase eske bamesanaka nango? Mesana nango te. Donc tango yango bandi na kisangani. Bankole bavandaki province nini? Na kisangani na Lowa. Lowa. Papa Simon Kimbangu ye moko na Lubumbashi. Bao balandaki ye nyonso na kisangani. Ti na bamboka mosusu. Elakisi ke tozokende tozozonga nsima te. Kulumbimbi. Nini eza na kulumbimbi? Kuna nde mayele na biso etikalaki. Aye kusukisa likamana na nkamba. Kuna mpe makambo ekwei. Faut ba juger tata Liangenda parce que abomisi batu mingi. Tumba elingaki ezala makasi me Nzambe kaka. Ayebi te maloba mosusu batu bakangaka yango basimbaka. Tango bapapa balobi basimbi likambo wana. Tosengi papa Mario Nzembo toyembisi papa alobaka nini?
yango nazosala imprimerie na nkamba ya monene makambo nyonso ya biso po esalamaka na nkamba boyoki na bakutire biloko nyonso mikanda atelier monene kozala kuna oyo ayebi badessin aye kotonga bien bilamba badirigant direction na bino kozala kuna jejeki bino nyonso direction kuna biso nyonso na koreki toyokani Yes. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu nzambe na biso merci beaucoup ba jeune eloko la liboso to sosolaka oyo atelemi liboso na biso nani azoteya biso tata molimo mosantu tata molimo mosantu abandaki ye moko amikaboli biteni misatu lelo azongi ye moko bajeno ye to sosola likambo wana abandaki ye moko amikaboli biteni misatu lelo azongi nini ye moko siko azoteya libota na ye mutu ya liboso asalaki ezali mutu mwindo ekelamu ya liboso ezali biso bato bayindo ya solo sototali na première génération nzambe asalaki plan na ye ya kovanda esika moko na mutu 16 nyonso nzambe azokite pa ya Adam azosolola na ye me plan na ye babebisi yango na Satan aye kobebisa plan na ye Satan abebisaki nzoto ya Adam te me abebisaki molimo ya Adam yango tobebisaki tata molimo mosantu tozwi mayele ya mabe yango monaka mutu aza kitoko me molimo na eza mabe donc eloko babebisaki nde yango wana yango monike na ba génération nyonso nzambe azosala effort a récupérer mutu me akoki te meme bunga yango oyo nde biso ba oyo tata molimo mosantu bapesi ye génération 4e génération nzembo bouti koyemba ezali na kokende rapide po tata nzambe asalaki programme pona nini totombolaki maboko pona nini tosote ekuluzi pona nini tomeli communion donc nzambe asali programme po ete a récupérer mutu mwindu po mutu mwindu na prison ya 4400 ans moya se récupérer même abimi aza koyeba lisusu te bana Israël baseka 430 ans na Egypte bayebi lisusu eloko moko te esika bauta bayebi lisusu te bongo biso sali 4400 ans nde programme makasi o tata molimo mosantu apesi po ete tokoma na niveau toza nango lelo po to comprendre ye to yeba ye bomonaki basali ba retraite eyaki po to sosola nzambe aza na biso na nzela retraite nde toyi koyeba ke papa kisolokele ye nzambe tata papa dialunga na ye nkolo Yesu na nzela wana kaka toyebi ke papa diangenda ye tata molimo mosantu me toye kokota na soirée spirituelle yango ebandi na accident oyo ajeteki yango nde provoqué soirée spirituelle finalité nango na tokomi na suka te finalité nango nini nzambe azongisa lisu mutu na motema na ye tozonga lisu na motema tata molimo mosantu nzembo wana ezali appel ezosalama na biso situ biso bato mwindu toyeba ke eloko nini ekabola biso na tata molimo mosantu tata nzambe eloko ekabola biso lisumu le péché a séparé l'homme de son Dieu donc tobebisi bolingo tata nzambe ye alingi biso asali biso na lolenge na ye moko apesi biso nyonso asali jardin d'Eden biloko nyonso atie apesi na yo mwana na yo gere to gere yango très mal tobimi na paradis eloko ebimisaki biso tozwaki kindoki wana nde ese perfectionné yango bomoni na kati ya nzembo wana posa ya tata nzambe tozonga lisu na place na biso ya liboso susi ya papa nde molimo mosantu ndenge avandi wana
yo na bito sepela pasi esila pona nini mokili tozali eza ya biso te yango nde ba ange lobani ataka mabele oyo te parce que nous sommes en dehors ya mabele tata nzambe to yeba nzembo wana ezali appel totika eloko oyo ebimisaki biso na paradis. Na paradis tozwaki kindoki wana se perfectionné ba Rose Croix ba Frank Mason yango nde ezobundisa tata molimo mosantu. Alors ndoki asali nini bazopesa kindoki publiquement magie bazokabola yango na bana mike ayebile ngo ntina ta sengi yango te l'essentiel babundisa tata molimo mosantu. Yango nde nzembo wana yango nde ezali lettre circulaire ya papa Diangenda ya le 17 mai 1992 oyo tosengelaki bolimbisi makambo nyonso eza na lettre circulaire wana Angelu a repercuté yango na nzembo po ete na nzembo tokokotisa yango facilement parce que na nzembo ezali facilité ya koyeba likambo kokokotisa makambo tata nzambe na mutu totika biloko wana ya mabe oyo ebimisaki biso na paradis posa na biso tosepela me totiki mabe te condition ezali pour kozonga na paradis il fallait kotubela ndenge monake mwana oyo abungaki mwana bungi me mpona kozonga epai tata na ye ifake nosenga pardon andima likambo mabe asalaki alobaki nini tata nabebisaki makambo nyonso opesaki nga Jésus opesaki nga na gere très mal yango wana naye komitika limbisanga me tata alobaki nini bosokola ye bolatise bilamba sika donc siko papa si a décidé déjà si tosengaki bolimbisi nzembo wana yango nde epermettre biso analyser po tosenga bolimbisi po tososola ke toza na mbeba tosalaki nini pa tata molimo mosantu yango monaka tata molimo santu aye pona ko récupérer mutu mwendo asali 30 ans de prison pona nini a récupérer mutu mwendo me totika kindoki po biso pa tozwaki yango monike pasi ya mutu mwendo na mokili mobimba même aza na Europe États-Unis mutu mwendo asepelaka ne kaka te aza ne kaka esclave ya lisumu yango ekotisi biso na bowumbu me Lucifer asa opposé ya tata nzambe akufa ye remplacer na kiti le second osalela mabe oza opposé tata molimo mosantu nde obundisaka ye me ba accident oyo ezosalama eza kaka biso moko tozozonga kaka na barelation na biso ya mabe yango ezosala ndenge wana ezokuta libanda te biso moko mpe tozali kuna yango bozoyoka wana papa azoloba ke moto eza koya oyaka na yo basi koza membre kuna bakobenga yo kaka kimbangisi oye papa tango eza mokuse je pense que ndambo alikamo na kwa kobisala commentaire na osenginga nkombo tata mwata molimo santu. Merci beaucoup. Mukanda ezali eza pe na ye oyo maloba papa mfumalongo alobaki yango tolobi toza kosala imprimer biloko wana ekozanga na biso te oyoki en tout cas makambo ezo kokende vitesse kutus après makambo mise soki esili kisangani ndako ya nzambe nano asala yango te misu na biso ekotala kona nyonso wana eza bilembo kuna bavandaki bankole Kisangani province ndako ya nzambe ezali te ya Lubumbashi si tofongola yango etikali Kisangani kambo wana na lali te eza nango na motu po lelo mise yango oyo après nkamba Lubumbashi après Lubumbashi Kisangani bisika nyonso makambo ya tata Kimbangu yalekelaki fototonga yango tozolobaki ba cimetière nyonso ya bakoko na biso bakufa na likambo ya tata Simon Kimbangu totiango couleur vert blanc bango bazosepela biso mpe tozosepela mabeto malamu
elakisi ke ntango na biso ekoki. Alobi bien papa bandaki na kisangani déclaration ya satana alobelaki yango kuna ntina ezali. Bowumbu na biso tokenda kosilisila yango kuna. Totali kisangani aye Mbanza Kongo. Kuna na Mbanza Kongo nde tolelaka mafuta nzoi eslengi wana saki ya mayele etikali kuna. Aya kosisa na nkamba. Nkamba mpe likambo ye kokweya. Aksida bajeteki. Gere eyaka te, kokabwana eyaka te. Toyebaka nzela nini toza kolanda, pai wapi touti, pai nini tozokende. Tango ezali tango ya bana Nzambe. Soki nkolo Yesu tata molimo santu bakozonga, nini ekozongisa bango? Nkolo Yesu akozonga bi akozonga te. Te. Oyo naza kolobela mosusu. Papa pasteur boni bazana misato mine. Soki nkolo Yesu akozongela nini? Kosambisa mokili pe kopona na ya malamu na ya mabe. Bongo ya mabe bakoka pe na loboko nini? Bongo bato malamu na loboko nini? Likambo ekata makate ekatami. Pasi oyo tozomona eza ya pamba te. Ezali programe ya tata Nzambe. Ngai na tango wana nakolia lisusu mikuwa te nakolia misuni. Banani bakolia misuni? Bino nyonso? Te mikuwa pe ezalaka bien. Yoko sa makasi te, lembisa ngo na kotongisa. Toksi yango ekolemba nao. Wana te? Misuni Kambote. Olaki mutu eza nini? Nyongo. Fofuta yango. Nzambe akofuta bia kofuta te. Toza sire? Soki nkolo Yesu akozonga lisusu na tata Simon Kimbangu likambo ezali. Bilemo pe tokomona yango. Awa ezali awa nini? Cimetière. Bato wana soki babandi kobima bazali kozonga. Soki bozaki na problème pakataka mbango soki wape kokima. Bakozonga pe bakozonga te. Cimetière oyo pe ezaki mabe na tango. Bazokende kosalela bambongo na seko. Oni richesse okeka kuna bapesi. Mais owana ndenge lobamaka. Yaka na yo awa pasi ezalaka te. Zokande pasi ezali kuna. Nalobi pe mingi. Pasi te. Bolembi te. Botela kapengonga. Tozala wa moi mobimba pona musala. Mais tokokenda avant. Po l'état pe azana
mibeko na ye. Toyokani, hein? Vraiment, zala fier. Batata na biso batikali kobongisa nyonso. Biso toujours kokokisa kaka. Nyonso batikali kosala. Kola bakei bake kobundela biso etumba. Oyo akosala ke mutu mwindu coûte que coûte fois sepela. To sepela bien, to sepela te. Mutu mwindu amoni passe na mokili oyo. Mais quatrième génération oyo etangama ke akoya kopesa lifuti na moto na moto. Yango tolobi ke bakozonga. Mabele yango kaka, mokili yango kaka, me bakobongola yango. Soki osali kaka mbeba, libulu esalami, yo moko odindi mutu mosali mabe, ezipami mpe yango moko. Omoni ndenge yango ekozala. Tango wana mabe kozala lisusu te. Osali yango kaka, yo moko okei. Wana elakisi ke Nzambe azwi mokili na ye. Suka likambo koya. Pona lelo tosuki wana tosisi na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Amen. Papa oye. Toyoki te. Tika totonda maloba esanto Nzambe na biso apesi na biso na komisa to ya bole na kombo tata ya mwana ya Molimo Santo. Me mama nanga boyelinga na bolakisi yango te. Papa Mama ezali wana. Yanga ibe yanga ite. Ya yo to yaka na oya yo papa. Ezalaka ya biso te papa. Yoka bagangi awa. To elbino mama imokie papa na ba détergent pour na bongisa ba installation pe moi baji. Moi lo mokie ka papa. Merci. Tenge bakolo baloba ete kolea malamu babetela ngo maboko mbala mibale to sali boye. Merci. Fliki tout temps.
Lelo dimanche à Souka ya 2020. Est-ce que bonne année na le lango ah bien Kimangis Marie. Papa Lé, bonne année. Oh, il y a avocat et ma casse alors. Ah. Hein? Cadeau na biso papa. Boko na bino ize oka. Kimangis Marie. Papa Moïse alingabi mana bana Israël na boumbo ayebisi yo tata nzabe bana Israël tozana eloko na maboko te tosali boumbo ya 400 ans. Kasi yo lobaki mwana nyonso Israël akende kaka kolaka mwana Egypte akozwa makambo nyonso biloko nyonso na kati ya ndako akopesa ye. Bana Israël babimaki na bozwi ebele Egypte tikala yo kauka papa yo pambola biso. Bino bambongo nyonso eke na sima ezali. Kimangis Marie 2021 Papa 1921 l'examen na Kamba 2021 l'examen na Kinshasa papa. Ah bon? 3000 francs non à l'embité. Toko pesa papa. Toko pesa papa. Bon pesa bien on pesa te. Toko pesa papa. Sugi na lobi kali kamo nzembo pesa réponse. Ndenge Vraiment? Il est papa. Réponse ya direct. Yo moko moto zo inspiré ba réponse wana papa. Bilombe banani? So. Kamote. Boyi barake lobi pe tozali. Ingeta. Lobi za banani? Ba volontaire. Volontaire. Ingeta. Mardi ya banani? Ijiki. Bon rezali ga. Ingani. Ngula misate banani? Apaki nafki. Batata na mama. Bon rezali ga. Ingani. J'ai dit de faire non, j'ai rien banane. Dirigeant de Koraki. Naiter. Ezali ga. Ezali. Vendredi maman likamba. Bonne année. Nazana batwe belé. Papa ko ngole salon. Inga papa. Bakolia papa. Ah. Fliki yako sani. Ah. To boite to ndimi. Merci beaucoup. Merci papa. Pambate makambo oyo tozobongisa. Tozokota mobu ya sika 2021. Donc si tu fais ta bonne année, donc tu bandes les yango awa. Ingeta. Donc 2021 toye koyamba batu nyonso bakoya na fête. Boye papa. Faut les portes. to fond les portes. Ingeta papa.
ndenge nga na kolela wa bango pe bakolela wa bokoyamba bango Ingeta. mokili eza monene. Bon, lelo totelemi nanu wana eza nango ebele mais repos pause tosala pause po tokota ndawa nzambe Ingeta papa. tosisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Amen. bisengo ya boye fo ekontinue kaka eko Ikora nyonso. Kimangis boye. 4e génération boye. Esengo zana liboteza lanzamela bango elongo. tobondela tata nzambe kolo yesu tata molimo santo bobatelaki biso na butu bobatela biso mpe na moi lelo eza mokolo monene mpo na biso mokili mobimba tozali kokumisa na biso libela na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Loenda ya mote